Na kwe komi nga izamba nga ndangi. Kongobo lolo. Sinda, sitone, sito. E tangawis, ba desinfecta. Donc, alo za ya koyinda. Corona, corona. Ha, o tambuli na yome. Awa, omoni. Osuki. Awa, donc, osuki. Nda kwe komi izamba. Ah, obikate. Ah, obikate. Les enfants, bon, Mélanini. Bon, Mélanini. Bon, Yaro Tumula. Bon, Tumuli. Yaro Mela. Corona. Nabisio. O bon, Missi Naba Malaria, batu bavanda na bango. Corona. Oye koluka nini na mokili. Bazokoma bololo. Bazokoma bololo. Nga bololo. Maman la bango bololo. Doveni. Même kouta ta ondo ki olimo ya omeka. Oko kouta ne bololo. Oko liya nga diya diya. Nami si yoto zokoma bololo. Ma kile zokoma nga diya diya. Mami si yoto zokoma makasu. Bololo. Corona. Malaria. Typhoïde. Diabète. Bino maladie au bozala bazala bino ami bino et bovanda la bino nzoto bisote bobi mabaka ndako na ndeko na bino corona ye muta bomisi bino ndako ekoko mabuli ndako amu ese ngala za koko ngai na az na na jengwe ndeko ko mangala wa ndeko koko timba koko batsela na zote bololo corona to mi bate la bayaya to sokola maboko. To garder ma distance, to éviter ma foule, to vendre la bandaku. Eza bo kono ya solo, eza ba jeté. Eza ba jeté. Komo bololo, eza ga ba pona corona te me. Na ba malaria ba bima ba ken. Chou, chou. To profiter pe, to zo soin na biso ba bandou. Merci.